Joyeux anniversaire. Et puis toza na branche moko tolelaka bibembe na bandeko ba misusu baza kokufa. Baoyo baza na bandeko bisika nyonso na mikili ya bapaya. Baza na possibilité te boyebike na mboka na biso mpe partout mobeko totambolaka na bacassette te na bakamera te po ete tosala totindaka ba DVD. Donc bato babengaka vraiment océan de la presse akitela bango. Précisément awa nazali mpenza na commune ya Ngaba na Mokulu bino nyonso bokomona nayaki mpenza matanga ya ndeko moko baenlevaki ye tokosola toyeba mpenza losola du Congo comment enlèvement ekomi kosalama na gouvernement ya Tshilombo sikoyo te balobaki na biso ete bakobatela peuple quoi balobaki le peuple d'abord mais tomoni enlèvement ya mwana mobali wana tokokota liboko na ye kasi ndenge bomoni nga boya kotelema na lombango mpona te programme angolano programme angolano bango basiyambaka océan de la presse océan du Congo. Joyeux anniversaire ya Florence Matondo Mido. Lokola babi tolela na baye baza kolela, tosepela mpe na baoyo baza kosepela. Nde nabimi lombango mpo alobi soki olekisi branche na ngai ya joyeux anniversaire te, akoka tokatana likasa. Nayiba ata nkombo ya Adole mama mokonzi la humble servante. Nga kowa bino séance bokanisi nga ennemi bakoramete Angolano Queen Olga Lopinga na kovivre te. Yango wana bomoni tozopesa joyeux anniversaire na Florence Matondo Mido mpo ete ye abotami abotami Matondo Mido mama na ye nge Florence abimi ah mwasi moko kitoko molia bonita angolano boa festa vraiment bon dia botarde bonoite na date nyonso vraiment émission oyo ya joyeux anniversaire mokomela bino innocence oboli potioli osepela te na Florence mbombo sola makasi ah la soleil la soleil vraiment tozoloba na biso branche ya joyeux anniversaire na Florence Matondo Mido po ete toyembela joyeux anniversaire mais namoni bianzili ya tikokimanga te pardon yaka tosolo mwa masolo moke Parce que eloko moko botunaki nga vraiment ba artiste balingi te na batanga mindondo ba comprendre te. Joyeux anniversaire ya Florence Kotoso. Mbote Elia. Ah, mbote. Ah, yo koto nini? Denga pe nyabe kana. Omo lokola ba matanga nyonso ko na sera ya ba ya bino te. Nga nayebi ke Bible elobi ke non bolela na bango bazolela bosepela bango bazosepela bango bazongina ya bamatanga etali bango Nga kuna yebi nde bangila ya matanga te. Pona otika pe osala. Ya pardon. Osala biso na joyeux anniversaire ya Florence pour remettre Angola. Mwana ya la reine Queen, Olga Lompinga la femme capable. Longonya na yo bakoko ya ba Lompinga tout. Ayaki Lompinga na South Africa. Florence Matondo Bida azo fêter tout le monde. Mais tout na bandeko bino botunaki ngai ezaka bongo nde tozalaka na terrain tondima risque nazwi ye tosolola. Bato bazo comprendre te. Bato bakufaka na bango. En tout cas bongindaka te mais comment mindondo azingindisi bino eza nini? Te bangindaka na bango bangindi kaka na matanga. Ah bangindaka? Bangindaka. Mais liwa ya ba artiste ekoma shida te. Oh, ntango okoma kobomana mpo na shida. Eza mpenza vrai shida, vrai shida. Bomona ke non, eza shida mpo balingaka na kodémissionne te. Combien de fois le président asalisi ba jubile nasali jubile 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 na tiki na tiki neti bango wana jubile de jubile ba rwandais kaka jubile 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 mais cinq jubile ozotika kaka te président mais apesa mpe chance ya bato misusu badirige oui oui apesa pa président saisai Obomeka ye mpe aza motu ti est ce que po dirige faut ozala ndenge nini ozala mitu mibale wana nde dirige wana nde ondimi kozala président ya baolia nayebi kozosilika mpo oyo osalaki pa mindondo batiaki okate mpo ozalaki mpenza moto ya mindondo bowana osalinga nayebisa biso no laro ebimi parce que bobetisi forêt nga mpe nazalaki wana kaka kokamona kokakuelete na fuzu na lome puisa malge maladi te bobeti forêt na butu na place moko boye ya lemba eza nini lare ekoti bobila Soki na to ndeni. Ah. Information mosusu yango wana ebakisi. Mama Bobila azalaka batindaki ya. Kasi mama Bobila azalaka mwasi ya. Oh, non, ah, mama Oli. Ah, oh, ok. Ah, tuka na bosani ya bolimbisi ya mama, bolimbisi ya bino boko ba Rwandais na tanga bino te. Mama wana tindaki. Te mama Olive apesaki. Donc kasi baartiste comédien tokoma akundama mpo na mama Olive. Soki aza te tokundama te. Ah, merci mama Olive, ala kosala ta merci. Oui. Soki aza te tokundama te mpo ntpc wana ya président masumu ezalaka na na biro te ezalaka na kesi te soki artiste akufi babiro ya bakonzi wana tu po bayeba keno te artiste akufi donc oyo tu bakongolaka bakongoli apres baye nango na mesa bakitisi base te artiste adai te chauffeur moto adai bayaka nango bakongoli base bakalkile na bango bon Nga president na kozwa autant bino ba oyo bolandi nga bokozwa autant euh, après eza bambongo na bango. Yo na Modero boweli nini? Parce que yo na na image wana bato bokolanda lia mwa moke tokotya yango parce que yo olobi ke yo kutu soki obeti masolo okobeta okobeta mais mwa obeta ye te mozo comprendre te lisanga oyo bango basali ya bana lemba etikali ya bana lemba to basali kaka mpo bazwa mbongo ya nga na Modero te mais ntango oboki bana lemba babi Bango nde balingai neti moto. Te, bana Lemba tozoloba boye mpo bana Lemba basali organisation na bango. Lemba balobi ke bango nde bazalaki na dei, bango nde baperde mindondo, bango nde, bango nde, bango nde. Après babakisi slogan na bango: na Lemba mosenzi aza te. Nayebi te Lemba ti baraisonnaki mpo moseki batalaki basenzi baza na bacommune mosusu. Na Lemba mosenzi aza te. Bon, wana ezodépendre kaka na bango Lemba. Question na ngai kaka ke est ce que Lemba Soki ozali na Lemba mosenzi aza te, na ndenge nini? Yebisaka biso. Te, wana fo tuna bango bana Lemba. Ntango balobi ke non, na Lemba mosenzi aza te, siko mosenzi aza na commune? Yango tokokama se na Lemba balicencié. Nayebi te. Ese baartiste tout, baartiste comédien tout alemba na ese bango to baya balicencié, bango tout baza mpe ata na bana balicencié na kati wana basenzi bazali. Mais wana ezotala kaka bango. Organisation wana esui kaka mpona mindondo, toyebi te soki Mama Papi Bakaoka akufi, Papi Bakaoka mpe mwana Lemba te? Mais wana question wana fo tuna baya ebonga ya mwana Lemba. Abe bona mpe basenzi. Biso toya basenzi, biso toba na Lemba te. Wana fo tuna bana Lemba. Sikoyo tomeka nano, bandeko na nga. En tout cas likambo eza pasi. Joyeux anniversaire na yo, Florence Matondo Mido Couramento Angolano. Toza nao me tosola parce que artiste oyo akotisi mbongo epesi pito mpo leloko ya mindondo abi. Donc masa na ngai na succès, botaka biso toka biso na basuccès. Mindondo baposha bato etondi na balar oyo mama Bobela apesaki, oyo maadele apesaki, oyo bato apesaki. Ah bon, place bando calcule nazalaki te. Bon, nasoli mpe na maître Patrik te, nasoli mpe na ya Lidi te mpo nayebake non te, bozwi combien te. Ebele mpe même Lemba ngo wana na groupe ya mindondo mpe bamisusu namona bango te. Bino totravaille ya mindondo to batela mindondo na Lemba wana ese ntango tozorépéter na Lemba, na Lemba wana ntango tozorépéter, bana Lemba bazala komena to bazali combien? Donc bakati kali ozala te, babimisi. Non, nga mpe nazalanga bakia te, bonga naa baki nga naza international. Nga même Lemba, même nini, ebele mpe nyonso ekobi tobetanga mpe boya. Ebele baya bambwa na chaîne mpenza boye, toyebani bamisu bango mosunga bo bozwa basinga, bozwa bapoudre, bozwa baparfum, mais na niveau ya travail boya bambwa boye bojouer te. Ebele wana mpenza na Lemba baye bojouer. Likambo basinga na bapoudre, tokolobela yango mpo bino bobeta. Nzambe merci, bapoudre ezosunga bino na baparfum esunga bino, mais na niveau baya kopesa banganga kai banzambe na bango te, babeta bango merci, mais na niveau ya travail boye ebele baya bambwa baye bojouer te. Siko nini boyebisa bango mpenza bonde bolindi? En tout cas bosali mabe, boprofite ka mpo mindondo abota te, mais quand même atiki bana na bandeko na ye. Ya Lidi azali wana, papa azali wana, bamaître bazala. Tuka nga na kokita na ndako mpe eza famille na nga. Tokosalela bino likopa ya kodénoncer bino na mbongo oyo bozwi ya mindondo, bopesi mpe famille te. Mpo na okaki ya Lidi azotomboka likolo ya mbongo wana, obetisi baborel. Toboyi te, organisation na bino impeccable, mais bandeko. Non, organisation esali bien te. Corps ekoti na mardi 18 heures, kiti eza te. Yo ozalaki te. Totelemi kolonga na cinquantenaire ti toye na ebembe ya mindondo na rtnc. Toye nango na nini, na place oyo bando ya bale, kolonga bale Lemba, Lemba na Victoire, kiti eza te. Bapose question mpo bacomédien mosusu bazaka na NTPC ndenge biso bakiti eza te. Balobi na makambo ya bakiti eza problème ya famille, eza etali biso te. Wana déjà nini, bango si barécupéré part na bango. Ale bamoni ke ebembe komi na suka. Oui, 18 heures mutuka ye bandi koclasser bakiti na marti. Bacomédien to bazali na marti, tozali ya kotelema. Bandi koclasser bakiti, toza ya kotelema. Tokomi 19 heures, courant ekei. Marti mobimba courant ezalaki kaka place oyo kaka totiaki ebembe. Même 3 heures du temps courant ezalaki, 3 heures du temps. Mais asaleli bino shida bino bana. Bamisuku asilisa bachantier kosomba na babungu, ozalaka na Selemba nase na kosomba. Vraiment, bandeko na ngai, joyeux anniversaire à toi, Florence. Matondo Mido. Vraiment tozolela, mais il fallait toloba mpo na nini eza mpasi mpe mawa. En tout cas bandeko na biso bacomédien bozosala soni. Ebembe ya ndeko na biso ezalaki négligé de toute pièce. Bolandi bino moko nalobaki na koluka lia mpo na biso. Mais tozosenga kaka na bino tokocontinue yango. Ah, petite sœur propre ma soeur Soleil. Ah, la Soleil Anita Mabe il faut kuyo moto. Vraiment la humble servante maman Adèle. Okona osanga makambo basala bango te. Osanga bongo te. Okundanga kitoko bato mpe basepelaki basali na nanu nanu na plus 44 na mboka ya Rita Mawete na propre. En tout cas bokundanga madame mama Pepe na Suisse. En tout cas naza na bino. Eh, eh, lipasa na ngai ino ya cntl suka mpo lipasa. Matondo Mido, Kourame Angola. Matondo Mido. Ah, Kourame Angola. Kourame Angola, donc aza citadelle quoi. Ah, merci. Ah, d'ailleurs, ça va abakiseli nga. Mboka na ye aza moto Angola. Aza moto Angola. Ah, Angolardo, Angolardo, Mbotardo, Mbotardo, Nangolardo. Mongolardo, Afisio, Mbotardo, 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 Mexardo, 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 na papa Lianzardo, Afisio, Mbotardo. Kitoko, kitoko nene. Sikoyo nini okoyebisa bango mbala nsima ese bakontinue bongo to basala bango? Te, nalingi nayebisa na président Masumu. Lemba batieli yo libaya soki ozoyeba te. ANTPC, lemba mpe bawasala ANTPC na bango. Lokola bibemba baartiste yango nango shida, ah, problème eza te. Toza na baartiste mibale bauti kokufa. Tolobeli yango te, même bino ba journaliste bolobeli yango te. Toyebi te, soki bino boyebisi biso te toyeba. Chino, oyebi Chino? Ando jouer na Chic Choc, hein? Ando jouer soki ajoue akumbi likolo. Akufaki. Donc ye batia ye kati. Kuna shida ya te. Oyo akotisa. Kuna mambo ni fakola te. Oya te. Petit moko boye mukeba. Aleka mpe na CBS auti okufa awa. Lokwa ye shida ya te. Kuna bobeta biro nini? Na yebi. Na yebi. Likambo yango mpe fo tolobela ya baartiste eza mawa. Nayebi te NTPC ezalaka kaka ya bato baswana groupe Salongo, bato baswana groupe Simba, bato baswana bagroupe oyo eyebani. Soki nde akufi bakokotisa, donc baartiste oyo baobima. Oui, mais bino nde bosunga biso, bosunga biso, oui, bosunga biso mpo baartiste eza kaka baoyo bayebani te, soki baoyo bayebani mpe baswa mpe bango moko te. Oui, neti nga na baleader tu ya mboka oyo oyo to ayebani, soki awanga ayebi identité seka na joie na bango te, mais bamitema mabe, bamitema mabe. Bon, est-ce que napesa mpe napesa opportunité na moko, est-ce que okoya mpe na océan du Congo toye moko kosala babilo nini kaka? Ah, napesa opportunité nga moto nalobi yango mpona mitema mabe na bango lokola ezofanda te. Soki ochaine eza ya nga moko, yo oza pire nga na bileki moko. Ah, merci, merci, merci mama, napesi yo merci. Mais tosolo yango, tosolo yango pena ya polisi. Bon, ah, mot de la fin, comme naza na libanga, ah, liloba suka mpona émission. Ah, merci. Ah oui, mpona émission na biso na maxi na banene nanga koleka tokutani. Merci. Mais président, nazofinga te, bosolo nde kaka naloba nde vérité, aya vérité po boyebake no makambo osala esunga bandeko misu te, esunga te. Même bana babiro, ntango botambola fo bozwa même membre ya famille azalaka ntango botambola, mais bobeti biro membre ya famille aza te. Ntango bozwi lokwa likambo mosusu bakendeki pa honorable Henriette Wambwa 500 500 ekotaki mpa balidi te, mpa bapatrik te. Na nsima nango nde oyo te nazwaki empêchement, nayeti bango na retard. Ah, quel empêchement! Essayez 500. Oui, na soni, na soni. Moko matanga ebongisaka te, bobanda misala kala, bobongaki ebongi bobonga sikoyo. Merci en tout cas. Soki nabi mabe, président limbisa, mais nabi nanga mabe te, kaka vérité. Bato bayeba ndenge elekaki, nafingi mutu te, tokangisana te, eza ya kokangisa te. Lokola bino boyebani, bokangisa te, eza ya kokangisa te. Nalobi kaka bosolo nde vérité. Naza nanga Yesu, Yesu bakufa mpona vérité. En tout cas merci mama, merci. Mais mwa mbote kaka, mwa mbote kaka napezaka motu moko. Nga mpe naa na mwana kasi nanga moko ala na France. Naza na mwana kasi na France, naa na mwana na États-Unis. Oyo nanga mpo naza molai makasi. Engambe te naza mwana ngai na France, mwana kasi na ngai Lidi Mawesi Kitu, napesi yo bambota ko mwana nga moko wana nde napesa ye kombo ya mama abotinga, mama Dorcas Timba, États-Unis. Ya bana na Belgique te, bana na États-Unis, bana na États-Unis. Ye mwana bana ya misu na Maroc, wana aza na États-Unis, tokokani te, distance ya. Merci, yes. Ah, nasepeli. Napesa nini? Transport. Tepesaka transport. Bandeko balandi, bomona kaka tola joyeux anniversaire, tokomisa transport. Ah, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Nape lelo anniversaire na ngai. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Florence Mido. Florence Mido, Florence Mido, Florence Mido, Florence Mido, Florence Mido. Nalobi yango na monotonie. Florence Mido. Florence Mido. Florence Mido. Florence Mido. Florence Mido. Florence Mido. Mbotama elamu. Merci na yo, papa. Merci. Kengila. Joyeux anniversaire, acceptez de bon cœur mes vœux les plus sincères de joie et de bonheur. Joyeux anniversaire, acceptez de bon cœur mes vœux les plus sincères. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, acceptez de bon cœur nos vœux les plus sincères de joie et de bonheur. Joyeux anniversaire, acceptez de bon cœur nos vœux les plus sincères. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, acceptez de bon cœur nos vœux les plus sincères de joie et de bonheur. Joyeux anniversaire, acceptez de bon cœur nos vœux les plus sincères. Joyeux anniversaire. Biso tozala matanga, mais obimisi biso na lopango po tosouhaiter yo zwa yango. Merci na Kabuya, l'homme puissant, on échange mpe lekikikande. Merci na yo mpenza, ata koma mais yo oza kaka wana kotelema apusa nde moto pusa nde Kabuya kwa tika Nzambe ya lola kombo na yo. Merci vraiment na miki montere na biso ya pembe nyonso. Merci na yo, directeur recherche stratégique Pape Joy, et merci na Sabina d'émission. Merci na bato nyonso basuivre lokola matanga ya Guilin oyo balevaki. Toyeba pourquoi na gouvernement oyo baleva mpe kobomaka bato. Tolingi toboya yango, yango tolingi tobisa Congolais soulèvement. Mais awa eza joyeux anniversaire.